Bonsoir, bah bonsoir. Bah bonsoir na ba mama, bah bonsoir na ba papa, bah bonsoir na ba ndeko nyonso. Oyo bolinga ka mwana na bino leki na bino ye na bino Raissa pindi pindi ya ba Raissa. Tolobaka bonsoir soki bolanda biso na pokwa, bah bonjour soki bolanda biso na tongo. Eza kaka o anga ba bino leki ya ya ndeko Raissa pindi pindi ya ba Raissa. Oyo abengami na kombo ya mama na bango, laisser les enfants jouer, laisser les enfants parler. Tika bana basakana kaka ndenge ezalaka nzambe alola pambola bino tolobaka na kati ya che Raissa Pindi officiel soko zali mutu ya sika na kati ya chaîne YouTube na biso Raissa Pindi officiel kobosa na te ko like kobosa na pete ko s'abonner kobosa na pete ko tia ba j'aime kobosa na pete ko partager vidéo en tout cas nzambe alola apambola bino nzambe alola abénir bino na kombo na Yesu. Zambi na nga akota makamu na binu. Merci beaucoup ba mama ba papa kumona nga lisusu na poko ya lelo. Na ye po na isengo. Tena ye kapu na ndenge komunote na biso kaka ndenge zo senga ke wipo foto loba. Soki ya kako ya koloba ezalim. Na pesi binu nyo sombote. Bo ya bo ya mbwa mbote na nga. Pe bo like le biso video. Bo partaje le biso video. Bo te la biso ba jem. Bo te la biso ba ker. Yoko sa ka bien. Yoko sa ka waw. Zamba lola apambo la binu. Na pesi mbote na mama Ariette. Mama bota Raissa Pindi officiel. Sans oublier. Na pesi mbote na en. Papa Pindi de mon cœur, mbalanga sirsi, papa Pindi de mon cœur, ba gros bisous na yo, mbote na mama Riette, mama bota Raissa Pindi officielle, mbote na nga lesos na mama bukilo na nga Maya Rosette, Rosette Yaba Maya, sans oublier na pesi mbote na nga yi, emerin to na motema Ige Musenge, Blanchard Mbeyi, motema ya Matondo, na pesi mbote na nga yi na bande konyonso oyo bolinga nga falian lisa si kamarade ya moto, zobi popo bisiko zali, na pesi mbote na mama Maman Esther, Maman Esther, Mamista, Mamista, ma gros bisous na yo, mwa, mama di mama ya yo yango wana, na peso ba mbote ya ebele, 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 mwa, voilà. Ba gros bisous na bino nyo so bisika o bozali, pe bande ko bolinga anga, pe na ba o bolinga anga te, to partage video, to like video, eko sa la bien, eko sa la biso ka waw. Nzambe nanga ya lola apambola bino, bonsoir, Maman GM Marc. Bonsoir nanga ili susu. Na papa kutima yawe yango wana na pesi mbote nanga yi na bino nyonso ba mama nanga yi to like video to commenter video ekosala biso kaka wao pe ekosala biso kaka to kosa ba mama na yesu to sura parce que makambo yo ekomi koleke komi trop c'est trop kaka ndenge ezala kabande ko nanga yi avant to tanana na sije na biso to zala makasi na ko partager to sala makasi na ko like to sala makasi na pesi mbote na nga na bande ko nga nyoso obolinga kanga na obolinga nga te na pesi bino ba mbote na kombo na Yesu to like video to partager video o sala biso ka wow ya koloba ezali ebele bande ko nga bana mama ya koloba ezali ebele balobi mokili yo ezali mokili esala mana ba mama soki ba moninga na latili putate ezate ke wi journa ba mama esili non journa ba mama esili te Juna wa mama ezali. Bozo kompane. Nazaki deja boye. Yangwana wa mwenye na koti kaka emisyon. Na pesi pe mama silivi mbote bisika azali. Ya malu mbote na yo. Mbote na gana bino tu. La fami de Raissa Pindi officielle. Topa nda ko partaje video. Tango tozo kota. Elo kwa liboso. Soko sabonate sabone. Like, partaje, komante. Tchakere. Eko sala bien. Bana mama makambo ezali. Bana mama na solo bana bino makambu ezali mama ya Jose Mbote na yo. Bande ko nanga makambu koloba ezali peuple congolais baloba katango moni ndo kibelela. Soko moni loko moko ezo marché te. Bande ko nangai ozana posa koloba loba. Ngana lingi to partager na nu video biso na bino. Mbole na zo kiti ofanda na bekiri na yo bantourage na yo. Bato bozo sala mama kita popo finga mama silivi mudi. Zwana o kito fanda. Yope muibe ba parfait zwa pe kito fanda paske. Yo oza mobali moko yo nazo komfande felomeni na yote. Yango ba lobi zo ba nazo ba soba kuta ni bako sala bo buzo bereriri. Oye lobi nango ndeko na biso nani papa na biso ya mabundi bu. Doke nani komele zalara nani bo kechi wa yamu. Yo nani evi. Mwibe wa parfait, yo zo mwona ndenge penza. Mwasi na yo, afungoli ba mbuwa na ye, ba zo finga, evi, yo uta na kati ya ba.
Na koloba nanu te bandeko. To banda nanu ko like video. To banda nanu ko partager video bandeko nanga. Poto banda ko solo la. To like video to tia générique. A poto banda ko solo la. Po makamboyo ezo kende mabe. E a moko ezo sala pasi. E a moko ezo sala mawa. Me ko mona mobali wa tanga basa mobali. Azom sale la ki mobali na ete. Mobali wa tanga basa mobali. Azom luka partout de moyen. Azo a place na ye ki mobali te. Mobali wa tanga basa mobali. Azom tika mwasi. A fingaka ba mama ya batu. Azom tika mwasi. A tindaka batu ba fingaka ba mama ya batu. Ata koutou ba lo bakango paske. Soke zala ki ke yo boya kokota na réseaux sociaux. Le a moto ko banda ko longo la kayo. Men nenge yo kota na réseaux sociaux. Nenge yo po koma kroni papa. Ba kenda ko leki sa opo wanga na Carmen. Do yo ne rozana ifo samba. Ya wanga na loba ke wina koti kayo te. Fotou na ra mwasi na yo. Po yo. Na moni le mso osa la ba sentiment. Osa la ba sentiment. Omoni yo. Osa la sentiment pour bazwa yo. Na partage non mouke koki. Po na na leka non mba ou na tchanon générique. To bina nan ou po. To sala mba ou mba ou to leka kwa. Voilà. To tcha générique na biso mba ou mba. Ba fila na biso to sombe la de. To sombe deja nini na biso. Lobi na nga na kote miso men. Na kote kite na sombe ki deja chargeur na nga. Po za kika chargeur mte no tung sa nga. Nga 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 nga. Nde yango wana. Voilà. Et fungwami. Voilà. Bluetooth mode. Modixi. Voilà. Mettez les cœurs. Mettez les cœurs, mes amis. Zemeza te zéro. Oluka ki yango. O si sango. Zemeza. Ezate. Ha ha ha. Et parce que ça y est! Aïe, papi! La journaliste est comparable! Donne la quelle vidéo à maman! Zamoulou qui m'a paru! Zamoulou qui m'a paru la vie à bateau! Zamoulou qui m'a paru! Zamoulou qui m'a paru la vie à bateau! Chivo! La maman va tout la vie! Est-ce que tu es au Congo? Ma camo est au Luca! Mama Diani mbote na yo. Ya malu mbote na yo. Kota mande kwa nusu mozo kota. Ikamu ya si. Ikamu ya si. Papa Pindi l'ingénieur, papa Natiron Pindi, na Andrea Pindi. Et quoi? Et pas sous carré pour moi, Koki. Hein? Dis-moi, Koki. Enzo-moi, Koki. Douze-moi, Koki. Abotate. Abotate. Maman, est-ce que c'est bien ça? Maya Rosette, qui était combée à Londres. Adeline Paca, qui dit débat. Vous ne faites qu'à nous trois, par londonien. Boyo, qui est l'okoyo. Zemi Absolu, Ria Ikekoma, Mama. Boyo, Zemi Abengeni, Mame, Ria Ikekoma, Abota Kate. Ah, Zoukabaka, Taïba, Tonka, c'est vrai? Abota Kate.
sapindi. Nevo moye koki e koki. Di moye koki e koki. Onzu moye koki e koki. Douzu moye koki. A potake. Samba olonga et poua voilà baluka qui a roba aussi les sango et poua samba olonga voilà nana l'obaranga et on me dit pourquoi ba mama et ba papa et bon barabino à ma bangate pour balobi ma ben à moutoko bada ma lame n'a moutoko soukisa nana l'obango ce qui n'a kanga malé l'on a moins à moi soyou nazagana preuve y a l'eau qu'on n'a kanga mêlé la y Ngana kanga mae makasi na dinda mae makasi. Merci. A pambola e banda kala tika on a défaut. Muta tika on a défaut le roi likamba lipa. Lipa ya 1 euro. Lipa ezakutu 1 euro te. Soro zwe ngo 4 comme ataba e ba 2 euro te. Voilà. Na Lidl na ba shop misusu o ba li o zwe ngo kutu comme ataba prix wana te. Metel mayo zambe ndo za toro yango wana. Mouyibi, voilà le goût de ça. Viens ici, zoa qui t'a mis vendela pour oyo kanga.
mama, tobosa ni kuna te. Ba mama na ngai, tozana maputa na biso, tozana Mother's Day. Na yebi sa kibino maputa tozaka na ba couleur rebelle, c'est comme ça tinda ba couleur rebelle. To comme la journée de la femme, awa na ba poto batuna batbasana nini na bango. Ba maputa na bino yango ba mama bobenga boso mama maputa na bino. Modèle ne so rolinga, okozwa modèle na yo. Siko le problème na ngezali. Bande konyoso oyo bino bobenga ki bozwaki ba kombo ya bat bozwaki ba kombo ya mutu po botia ba mbongo pona maputa na bino ti lelo bozala sinite na bato bozoba na 2022 boka sate lokwa na bosa na bino se bozala makam na ba sentiment ngaka isana sala na makam na ba sentiment te po ngai oyo isana sala ka publicité ta nga na sala ka publicité na ngai na sala ka ngoke biza ke wi nga mtapesa nga deja mbongo na lela sala ka publicité yo soro vando bengi pona sentiment po yo ka mbongo ya Raisa Pindi oyo tombo li telefone na yo bengi po yo ka nga fo la stratégie moboy bokie bananga na zamta osaka na bino te na yebi ke bino bolinga ke bino luka de batu bando finga bino bato ba finga ka bino aposa wana bo sepeli ngaza na posa na be bana bato ne sote ba benga ngayo na lotu na chapo na lotu na lipu tanza posa be bana bino te po business eza business tango komo osaka na business bato bino ba te ngaza la publicité tango tu nini ni oyo na après ça émission après to sur solano na tombe la téléphone na bengi mutu wana ke wi ezala batu boye ba commander boye mali boye couleur boye bazuina kombo le ba chambo tang suko yo sali ngote suko obi misangana ni pa mutu wana obi misangana nani pa mutu wana bo mi batela po bino bolinga ke wi bato ba singa abino nde bino ko tukuna bolinga bo kende tel mara isa pinda singa abino te bino wana penza bokuma tala ngana bano singa bino mabere boye binga bate omuno bater menyo so ba singa ezala na munoko nanga meza ande dedication na ngati omuna mama mo mukola ko lamso na tongo bandeko atala ke mission do ola mukino na tongo na yo obonde la boyo boni telephone sonné mama mo ka bengo ke wina bengi pona liputa tinda kombo sala bona osa ni na osomba liputa me ma tala na bino batu bolo bananga ke wi obenga kango liputa obenga ngo ndiyo ke wi muyo bo uti mboka te uti bo etet bolo ba ke wi obenga ngo liputa obenga ngo liputa te obenga ngo boy bino bolo sanga iko tango bete bino bolo sanga ndiba benga ka biloko so ki na bengi ma puta eza kombe ya mi balete so na bengi bete ke wi liputa na eza kombe ya mokote so bino ma boma na bino bolo ka bolo ba ke wi ba benga ngo ma puta te obenga ngo liputa te obenga ngo ma puta so bino bolo ngo sanga nini bino bolo sanga penza soto tali kutu lea mwona nenge ngayi oyo Raisa na pono saka penza soto tali bie na minyoka na minyo lea msu kutu ba mama nuba kata mba singa balo lea mote mebo ya kakakul lukangana makamba ya kata bo tanta angaye bo zela mkolo ezali mkolo uzaka na vandika keba tunyoso bo sese anga ba je osanti kake weo yena ba biloko deba ba remake nwa buzoba naza mtu nalifona linga remake me remake ya nenga buzoba te vraiment qui te que ça la ngalo kwa ke yobimela nga yake na ko finga bino na ba mabona bino ba makaba mibali na bino na ya bana mino bondi makutu te na asi pe abo la pa pe bo bi ke to deza boni na chaîne wala parce que buzobe lingele ngalo bina 2023 muta sakana nga te bo fe gas OK merci beaucoup bande ko nga ba maputa yango yo bande ko no so oyo bo komandaki ba mde ko bo komandaki maputa na no lobby na asi deja cher o de bo komandaki sert déjà à tela kibino ango bo commander lobby à tela kibino ango donc bozela ka okura semaine bokozwa bapi ya États-Unis to yisa kabino déjà bien avant États-Unis France Belgique bozela neti ke wi après une semaine deuxième semaine ne bande la semaine okozwa déjà li puta na yo na okozwa déjà koli na yo na porte anda kuna partout okozala donc okozwa ngo déjà nde yango wana ba mama bosomba maputa na bino boko maisha sate ateka molimo likolo ya ateka mulimu oh adamu na yako bali yaka nini bali akambu membu maya bwana eka kambu oh tanga mzizi likala kake likala kake tanga mzizi likala kake likala kake epua voila le goût de ça bosomba maputa na bino botonga midele so bolingi nga monde na sabe na beti liputa na nga na kolata na madans te kwa nga mkola midele nga na Andrea. Bonga Andrea bete loko moko. Hey! Andrea lo mwa beti. Walai bila yo kozwa yala yala. Po! Po! Voilà! Nza balola pambo la bino bande konanga. Bande konoso pibo somba ki ba chapeau na bino boye ba deja. Ba chapeau na bino deja eza deja na ndiwe la. Bozwa bozwa deja ba chapeau na bino atuka. Vraiment ba mama. Hey! Bota la suki nange komisa te ona olingotika mutu na polele te po na olinga ka suki bota nge bele parce que nana modele mo na olinga na kata yango na olinga suki nanga e bota mo andam na Lexi mikolo ko kata kata suki na sese donc voilà ba mama ba papa
Donc le goût de ça, tous les rouge noir na biso yango yo, bon son baba chapeau na partout pour ozala et ko comme la bino na bandar tous les rouge noir. Donc voilà, tous appelle sousou na noir et blanc na biso bino na so boyebi. Eh, o chapeau na ngou na la tango te. On a mon na la tango te, on a mon yango sika. Na ko rapi bi bomba bom. Ah. Voilà. Nzambe na ngai la pambola bino donc. Voilà. Tous awana noir et blanc na biso yango yo bande ko nanga. Bobenga, eh hey, bana mama surtout mabele ou bamabele ou amaka bamabele ndi batu bazo somba ngo bamaka mabele oyo batu ndi bazo somba ngo na ebisa bino pininge zo bwaka batu nazana na ba photo eh na ko luka na senga permission na bande konyo so bazo so basombi ngo balati ngo babimi na ngo na senga bango ba permission po basa nini ba na tiela tiela bino ngo bomona ndenge simba ka batu voilà bomoni nga moko ndenge ekoti nga donc toro bobenga ba mama numéro téléphone na biso eza wana. To like vidéo, eh, to like, to like vidéo, vidéo comme signaler, bah signaler pendant vidéo. Voilà. Bon, mon vidéo est comme il y a quatre, donc to like, to like, to like, et que ça la biso bien, et que ça la biso wow. Nzambe na ngapamba mais ce que tu émission na biso oh tu m'aimes la kibino ah en tout cas na ibi déjà moi minute le kimi ebele pour na publicité donc nzamba limbisa bon limbisa ngapé donc voilà ce que tu côté maman na likam na biso oh tu m'aimes le bino na pourquoi nelo. Bana maman bande ko na ngai babilenge bayayar biso na bino tozomona makamuni ni oezo leka omoni na kati ya réseaux sociaux soko memi likambu na yote na réseaux sociaux yebaka batu pe bakolobela yote toza ebele na kati ya ba réseaux sociaux to mema bavi na biso te na kati ya réseaux sociaux glo langa za wana mukolo mota tikalo mema vi na kati ya réseaux sociaux boyoka batu balobela mu na keto tuna musikate ya mari lo mwaka bago bizuna ona Canada mukola moko te yalor botikala ko yoka ya memela bino li solo na ina réseaux sociaux ezala nde baluka partout me ba finga yalor pona makaba musala na ye pona ndenga za nele ya mumuntu ba polemique botikala ko yoka de ba finga pona vie privée na ye non parce que pona nini po amema ngote na kati ya réseaux sociaux ngai raisa na za nanga lelo mote na ibisa bino. Ceux qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont été en train de Bazar le soir dans le bac et mine katana. Balongola si jamine katana, voilà que mine katana te. Allez, bah yé va komi. Oh n'engezana, eh bah ko prononcer te. Balongola si jamine prononcer te, ce qu'on va komi ni kewi. Abotana camarade tatana bango. Bino mon bossa nini, boyo kaka. Mbolina yo soro yara na vie na yo na kata réseaux sociaux te. Bando banda moussala na yo ya réseaux sociaux. Soko yaka na vie privée na kata réseaux sociaux te. Moutou pa lingaka yape a le belape ma kamouna na réseaux sociaux azate. Pour me maka makamuna na kati ya réseaux sociaux yango pe batu bakoma ko lobelo makamuna na réseaux sociaux soki yo yaki pembeni ya batu te na kati ya réseaux sociaux olo bana batu ke soit disant oza na zemi batu pe balingi ba lobela ngote ke wi oza na zemi po yo moko me maki yango okay po ye bisi pe mama Dorcas pasani pa bengi pe na réseaux sociaux pasali nini batu babandi ko lobela ngo. Pour l'inga qui est ça la baise. Le la penda bolé na oké notre nanga oswana. Le la on nga na tali sa. Pour malabi, zo bazo ramaye le pa mouninga moutou. Le la on nga na tali sa yo. Moutou so ka mouni kewi li ka moko bazo ozo sale zo simbate. Il faut qu'on luka koye banan kewi. Na sala suko ndenge nini. Pour li kambango e simba. Mama Fifi. Mama Fifi mbote na yo. Arlette Kankou. Eh, fille de chance, Arlette, fille de chance, mbote na yo. Pese la ma papa, persil ou tete mbote. Maman, Fifi na tcheo bleu. Ozo comprenne. Soro me maka makamino na réseau sociaux te, moutou pa goya peta sani alo bela makamino na réseau sociaux. Po me maki. Moutou nyo sa me maka vina yena kati a réseau sociaux. Batu ba osa ni baro lobe lango. Eza les abongo, eza les abongo te. Baro lobe lango, baro bamba yo, baro loba. Nyo sa bako yo koloba. E alo kola yo. Balobi, na mokila ta batino so baza mabe. Mendiba to zata na mutu moko, alongo la kayo.
Kolingaka ate. Olukaka ki yuba tume so baza amabe. Yobi maka malamu. Eza malamu tembolina. Enta ke nengo za no zolba swa dizo za mama. Enta ke nengo zolba swa dizo botad. Elo kolingi basala ote ko sala pe mwana muninga te. Omani lelo. Yo nengo finga kaba mama batuna kati ya rezo sosyo. Mbola ta plita. So robot ponga na loba ango bienga raisa. Na loba ango avec decision pe avec nini. Na mai na nzoto na makila. Obota te mwana zalaka te. Ona loba ango na bandela ango. Bako badale loti na lobi. Po mokile ko pesa kanga rezo. So ki yobi misi mwana. Mwana wana za mwana na yo te. Ozo komprani. Ye baka oyo salaka ba mama ba ninga. Bako salaka yo ango pe. Paske oza mama. Ozali mama. Mama nyo so atanga maza mama. Soko zo yeba ko mi bate la te. Ozo yeba ko respete ba ningano ba mama te. Yeba kata bana. Fimbo yo simbi po beta mwana muninga. Eko beta yo moko. Fimbo simbi. Yo mama simbi. Po beta lango mwana muninga. Eko beta bana na yo moko. Yalo kola yo. Tango yo yaka ufanda ko finga ba mama abatu. Ko tinda ka bana abatu. Bana moko beba yaka ufinga ka ba mama abatu. Yo moko ozoba nano mvuta bango kote na kati na bango. Bayaka kofinga ka ba mama batu yo vandi. Okolo ba pe lo kote. Ndeko mwasi. Kanisa tana bolamu moko. Longola na onyo sokoko longola. Me kanisa tana bolamu moko. Ozala kile ya moko zanga kima ya komela. Mama wana Sylvia zwa kata mulangi ya mai. Abimisa kimbongo na ye ya pasi. Mwana na ye moko atikala na kisasa. Mobali na ye atikala na kisasa. Na ba 300, ba 200, ba 100, ba 50. Na tia kutu ba 300, ba 200 te. Ata na 10 dolar ya pamba. Mama na banda ya kozwa. Omwa kangsa, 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 kangsa. Oso kozo kangsa 10. Chaque semaine. Soko komi na mwa. E osa la kombye. Soko tia 10 ya na nemo bimba. E osa la kombye. Mama Sylvie na kati ya bana mamba. Beti kombye de mwa. Nen kombye de zanim. Mama Sylvie, na kati ya bana mambo, abeti kombye dezanimu. Ya bolamo batwe gangaka. Ko sala kaki yanke, tomoni kiso yozwa yona nene ya mabele solo. Kisi bozwa, kewibo liya kaba mitoka batu sans resavoir. Apo li kolona kwa kwa utilize batu. Boye ba kewi nzamba ko beta kabino paske, ko bandale yoti na lobi. Na se ya moya pa ka nzambe, za mtu musu ute. Ozo kompwani? On liya mutoki ya mama oyo, o sale la mama oye loko te. Sore zata na capture yombolina. Na bola mounoso mama Sylvie a sale la yo. Yo pozo eloko moko zong se la mama Sylvie. Bimi se la biso ango to mouna. Bimi se la biso ango to mouna ango. Paske, tou yo zo sala, ozo yeba ke mi bidoko noso sale zama be. Mozo linga ka pomo kili e mouna yo. Pomo kili e yo ka yo. Yo ka rami na mama Sylvie pona nini. Eloko nini mabe mama Sylvie alo baki. Eloko moko tindar. Na ba zoba o ba fuka misaki. Ba tye saki mabtala. Tande ba sala ki ba wo. Na ba zoba o ba fuka misaki. Na zaki ya ovana mesko na fuka mi. Ba zaki ba fuka misi bango. Ba tye si bango maboko na likolo. Pardon. Toko sala li susu te. Limbisa. Lelo oyo. Nenge ba zo finga mama Sylvie. Po mama Sylvie sala bango e loko yo. Ba ute ko sala bango na 2020. Lelo nini uzanga. Pour maman Sylvie a zara mukanda. Mbolina, ngana ko se charge na ba wana te. Mais na ko se charge nde na yo. Parce que yo nde muto vanda na maman Sylvie. Mbolina, obosa ni ba bista na maman Sylvie. Mbolina yo za moulaï. Mbolina, oza, fale photo wana penza maman Sylvie pe sa ngango penza. Photo wana penza nde na zo lukade. Ta la photo yo yo Mbolina. Mama Sylvie ba o sala soit disant fiancé ya lokuta o kenda ko sala yo kanga mobali mobala bana ko longolo ba boko boy mama ba ta vandi na ye na velo na ye yo uti kuna tena de bore ko epe video ene ola tisa o ye po gumba mi bo pesi e bizi po tali bola mwana mama wana sale la yo me lelo likona oyo ke ko finga mama oyo lelo likona oyo komi ko imilie mama oyo elo ni mama asali yo. Mbolina, zwana okitofana, mama Sylvie a sali oni. Bazo finga mama Sylvie. Na bino nyoso ba mama obo
bozalaka na mbolina, bozalaka na mama Sylvie, bozalaka pa mbolina. Bozo mwana nde bazo finga muninga na bino. Bovandi bozo tika, bazo ko imilie, na ba defo na ye, na nyoso na ye, bazo ko imilie ye. Bino bi bozo simite la bozo bovandi. Bozo yoka lokwa bo yoka te. Bomona lokwa bo mona te. Eske biloko bo sale sa malamu. Balobi li banga li zui chakunde ke ko sekate. Lele kweli mama Sylvie, lobe kweli bino. Siko lele ko bino bozo saba betizo nyoso bozo sala. Lele ba ofinga mama Sylvie bino bozo bovandi bokangi maboko. Bino bakasi bino ne bozo ba parfait ndi sika wana. Bo yebi combien les personnes bazo ba kitu wala ke biso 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 ba longo ba finga bango. Et belle bazana ba obona na ba mabimba ba obo ya koloba. Mama Brigitte mbote na yo. Ba obo ya koloba, ba obo ya loba po ani. Ba obo ya loba parce que ba yedi ke oui, mwana mwanso yo, azara soko za ki pepe ene ozana ye malamu. Me soko bimi, tango ko masala ani, a finga akaka. Yango ba tebele ba obo ya kolongo. Rezuna tana bola mwoko mamo asale la yo. Oko kono kateko tika ba yimilia wa mama obo ye. Yo mwana mbala otonda ma bele na maroki yo za salte boye. Tala uzana mukuse. Mataku mai mai ataku tu basi bazala ata bongote salta mobali. Pa. Yo. Yo mtu loko yo kofinga ma Sylvie. Oza mal indiqué pour za mal élevé. Ponga na ebi mwana mobala afinga ka mama. Mwana ona zala kana bila keli mabe. Mama pasa loba na binwe. Bokati samai. Bokati sa mai bozaka na maro ki boluka nzela poto. Bokati sa mai po ba mona bino. Mwana mobali jamais tikala ko finga mama. Ata mama ngwa za ndenge nini. Jamais mwana mobali tanke yo za mama ata kutu mama wana boti ote. Mobima na libuma ba mama. Obima na balibuma ba mama. Muninga mobali mutabota ayote. Otie ba sapote bine, yongo na tunana bekiri na bino nyoso nde bozalaka. Zonan bekiri na bino nyoso nde bozalaka. Bandana ye moko tata na bino atia ba chapeau lokola ba matoyi ya nini oyo. Ba chapeau lokola batu baoke boma moto lokola batu ba fire. Bate na tata na bino moko elate li poazo, elate li mwanza. Ata biskwa wata malonga tika la ozana nangote. Oyo mwasi ye moko aloba. Lele yeko zwa diskwaret. Na mbongo oya bata réseaux sociaux yo mwana mbalo ya Maroc muyibi moko boy yo tangu yo mwana ko salela mboli na life ya kavien po bino mwana ko lemi soto kipa bino teke biso to banga abino muta banga abino sa te meto lingande ba bêtise na minute parce que buzo ba na minute ba bêtise na minute nde sala ke biba to ba imile biba to ba tia bino a l'écart yo mwana mbali oyo yo mwana mbali ya Maroc yo. O sale la mbolina émission. Émission sale la mbolina. Yo moko mi mona très bien que oui. Na mota ya mbongo o yo koti si. O kota mbongo 2000. 2000 o yo kota ka. Babo ake la yo. Tango monika ozui 2000 wano baluke la mbolina. Yo finga mbolina ti. Yo ne loko moko yako koto yo adoro finga ka mboli. Yo yako finga abatu pona mbolina. Yo moko finga mbolina ti. Balobie. Ava ko longa bipoti na lisu wa muninga. Mi longwa nona lisu na yo. Po yo moko ne ozana oza penza mala prima la bandika. Yo zwe kufana ko finga mama mkolo. Oya tinda ka moyibe ba parfait e vi. Na moyibi ya ji na moyibe ya baguette. Baya koneka na rezo soba yako kosa batu babota. Nani mtatinda e bango. Po bino mozo finga mama Sylvie pona Sony. Po bino mozo akiba na mambo te bo yuma kambi andole kana kata bana mambo te. Bo yeba te loko te. Biso to zala wana. Tina ndenge ba ndeko sana makambi ya nani oyo. Ya ba ndeko prepare makamba feli biso to zala. Mama Sylvie mode zala. Ba kubabilo ko tuba wana koloba. Biso to zala. Boni boni lelo oyo. Bo siman te la bo lata ba tu lokola ba tu mo lokola de bo lata ba jinye kuba lokola ba jinye tombola ba polo lemba lo ba sapota minene lokola ba tu baza na Canada neje le ki makaz bo e bo vane li mwa Sylvie bo ufinga ma Sylvie pe yo pe mwana mwosu mbolina o vane zo tale yo mto bandise ki makambo ba finga mama Sylvie me yo za mte mama be na bo lamu nyoso mamu asale la yo. Na ba mbongo na ye ya pasi lelo bana ne
famille na e. Maka ozo mbongo wana kiko sala partout de moi. A sale lango po na yo. Yo saka na konye na mtoke mtu po. Apo ni kona ngo baluke li mutu e. Yo zo saka na konye mtoke mtu. Apo ni kona ngo baluke li mutu. Ozo saka ne. Batu na yo oye batina ka yo ka otina ka ba finga finga. Oko saka bango. Po yo liane mtoke mama Sylvie. Mama Sylvie tika yo liye mtoke no atamu kolo moko te. Ba préparation soit disait elle libala oh bo ba ni yo na moyi ba parfait. Maman Sylvie Zalate, si maman Sylvie Zalate. Aye bi plan na bino ni on sorti. Tant bo mande ki koluka ke wi, bo luka bo sang sa maman Kanis. Maman Sylvie Zaki te. Si maman Sylvie Zaki. Bo zo singa e bo pousser à lo ba o tout bo sa ni. Bo zo pousser ne poil parce que bino so bo sa ne so bo sa. Ma Sylvie au sambo te, bino ne moutou bo au sambo. Pe voir pendant les années, maman Sylvie sera bimisi. Ba chino ba okima. Voir ata bino atou botele, ma kana bodon de lakaye. A okima. Bino kaspe angane nabe ba mbolo mbolo, soutou elo omoko ezawa. E ma bundi boe, ma bundi e bubu kaboy. E di nga kan, e luka kake wi, na fula ye. E luka kake na tanga kombo ne poalo ba profite. Bino kaspe angane pende na zabe nga kaisa. Ndeka nana ndako nanga be mama na binaza clochard mbeya fazer ya poto ngai o raisa no yo fana pona landela binne so bambolombola na bofu bocha batitre bocha batitre na kombo nanga bomo kono le sabino ponga zo bambolina afunda she nanga yo kanga mawate bomo kono le sabino bwe batike za kombo nanga yi mbole na funda nanga mu na ndimaka ke bishene ken poso ki ngana komela kambo na komela YouTube. Na lo bana ibisa YouTube pende ke wi combo na ya sole za Karine Mofoni. Combo wana tena chaîne wana eza combo na ete. Adresse a sale le tala. O ibisa za makas na o, na to za makas na ordinateur boye bango. To makas na ordinateur. YouTube kande boza bo mu na kawana. YouTube ko samba na lo ko la soda police a vandi sio boye a kandio a vandi sio bo samba na ye. Pozo ye expliquer o yo za na ngoposa. Bino kasinga na zoba. Nazo bate. Voir ata ba vidéo bo fundela nga yuana. So ina lo baki yo ba vidéo ne zeba ngote bango pe bazabo ebwewewe. YouTube pa obaluke la bidu. Po YouTube pa linga ya kota na ba chaîne no a cheke. Po YouTube avaka ma chaîne mutu. So ga pese explication ya biete. YouTube asala ani azonga la mutu wana. Bo cha kombo na nga bolo ba ne importe kwa na si kombo na nga. Bino kasinga pa yo fana benando reponde bidu. Eh, tala, ngai bino bolobi na nganga na zongeli musisa ya bino, na zongeli na tata na bino moyibe ba parfait. Poli kama oyibe zaye lui kama lukuta te. Oh, mwana ya masa ayebi makambo, mwana ya masa. Ayebi makambo na zolo ba. Oya zala ki kamaradi na ye. Oh, bongo ba video ebi baka panani. Ngana ko, tasona mna ndo bimisa oye ko yinda. So na nana bimisa YouTube ya kwa hinda bine mtu siko sonye kwa sala bino. Biso tane lako mwa biso to banga tepe to panikete. Na ta oyo bino kwa hiyo kwa fende la mama mkolo. Boya kwa finga mama wa tanga masa mama mkolo. Na baki ndoki na mine kwa uta na kwa parsi parla. Bozo fende le kwa finga sali bino ya loko te. Yo mbolina soko lingi ke wii o loba ke wii. Makambu ya mwana popinwe katana. Pongai bayaka bapesa nga mwana na katango na tika ngu. Mesoki yo lingi. Makambu wane katana. Yo mwotango sala balaisi nyo kanga mnoko. Nwana solo wana omibali bako kwa upesa bizite. Kanga mnoko wana kolo bapiba. Banepote tekwe banepote kwa telo bakewi. Bebe na bebe funetal. Azo sala bebe funetal. Obotate. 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 Na onloba no penza obotate. Yo katato ngala bana kosaka. Eh, tale loko, soko bimisi mwana. O bimisi mwana na inane. Loba ke mwana wana za mwana mtu msusu. Ozwi. Po bino bo chaka mbongo anje. Nengo che mbongo po bala mobali. Nengo po chaka mbongo. Po yo chaka mbongo anje. Yo soko lingo sufwe batu. Akoko hebi pasi ya mbongo tena poto. Nengo hebi pasi ya mbongo tena poto. Nengo kako vanda kwa nani boswa kamera. O finga kabato imilia kabatu. Yema kwa soko bimisi mwana. Loba ke wii. Bambongo zo sala mikolobe mizo o fingeli batu. Bandana fevo
fouye ba ndeko finga bato ba futi yo mbongo wana ozobomba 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 ti likolo nango oyo ko zombongo wana oyo ko sala sa fete po yo taka ba mbongo anje yo ni pas mbongo na poto yo sala na poto yo wana société moko yebi kombo Karim Mufoni na kata société po kota pe bosala laksa bisoti laksa sa fiche de paye la ki sa biso fiche de paye totala ke wi osala na mboka mundele. Yo moko nanu mama mbeya mbezola la mobali na Suisse. Na koma na ngata nani oyo senti distance oya distance oya distance oya ebo melinga confiance oya confiance oya confiance oya nani alobi nini chéri aboyi fuarini chéri alobi alembi motema pasi yango na yembie. Distance, ya ma bé. Distance, ya ma bé. Distance, ya ma bé. Distance, ya ma bé. Baby, binga mode ma. Baby, tenga chukura. Baby, tenga mode ma. Baby, tenga. Et pas d'un gabé, gangaboula. Kisi ya makasi er moko domina rabatu po ba ye bakake wi eh nene pa libone bazaka bazoba tang ba komona bango ba ye ba ndiko baloka yo isa yo yo kifuni yo olobaka boye olobaka boye azaki na mwana te boye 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 kasi bimisa ka ye rabatu batala kati ba ngana nyo so ba boti bana yo ke ko bimisa longa mwana batu mama na ye leki kuna na nini wa lobi kamarade ya mama na ye bengi pa lobi. Yo ko kosa bato abande ko tout like tout like tout like tout like video bande ko ko mi ko signaler ngai so na lobby likambe betaka boza sko lobby bo mona ba mama na bi mission sko lobby po ba lo bananga ba kubanga ba kende sko pona ma Sylvie lobby ba ko kende pa ma Sylvie lobby lobby ko za la lumbe lumbe mbwete mbwete lobby. Bon, on a mon amour. N'a la MC Bino. Bon, fini ma Sylvie. N'a la coyer à caca bébino. N'a pas au fin à ma Sylvie. Au fin ma Sylvie à 12h30. Le bac est à la misa en d'ap. Son à la misa la te. N'a coya. Pena copanza te comme ta banque à moutazati. Vous comprenez? Eh! Moutaba banque à moutazati parce que y'a allié à bitoki à batou. Ma comment sarana batou. Les lobes malédiction, mais comment coûte à mon avis? Yo zoma na loka ya vinoze ya bonga. Ya vinoze ya bonga. Teza mbe ya mbe ya tela tela. Mwa sa zanga position. Nda kute loko moko teka kapa ma bebe miya. Hey! Yo zo kade ko se kompare na mama Sylvie wa deja zan kewi. Azana mwana deja kewi mwana bali. Deja mwana nanda kwa libal. Yo kade ko se kompare na ye. Tale loko yo penza. Hein? Babe ta ko 12 bwa ya libal. Te chaki jou tongo midi po kwa. Hein? Ozo ti ne pe ba mbolombo ne pe ba yofane pe ba yofinga abatu. Yo pende lo. Yo moko na mdengo zana okoka kabiso te. Bango ba mbolombo lo yo tindak. He? Bile mo sakana abatu. Lale la buke pa mbo wano sakana abatu kabe. Pua ni? He bino bilo ka salto yo. Tale bilo ka wabika anu ba dade de ba sakana na bino. Ngana kwa yako be. Nga yi mdene wese beko nga yi. Bino mo fingi ma Sylvie. Ngana oye lande tatana bino mo yibe ba parfait na Suisse. Oye azali 0-0. Ndaku studio loko ande na na salon oboye mbetu awa congela mo frigo ya mukie awa mwa kinini kiti moko awa mwa reshu awa tanga wala babiloko na ba drap na ba mbetu na ba ba kuse tu na bilamba lataka tu esoka wala ba Thompson boye bidia tu sole Thompson ndenge komaka tondo nini mobimba wana siko nini mobimba e comme nango sola Thompson soki pe o pondu boye bi pondu ndenge pe etinda ka solo ndaku mobimba comme sola Thompson azop mana place mana sola parfum ba parfum ke ndako yiba kanga ba sola Thompson ale azi parfum ke ndako yiba lazo ba kisili kolo bino mona batu bo mona ile kwaza mubali bino batu bo sutukela ye oh bino batu bo sutukela batu na ka Christelle ebi sabina zala nani Christelle sera vanda ki na ye parce que pour zaki erreur. Pour ça qui est rien que oui moi on a déjà kotaki. Mais ce que ça là qui bongoté. Eh! Wana za mobalité? Papa dis-moi je te lâcherai pas. Dis-moi je te lâcherai pas. Bino! Bon ma bon ami tout le bino. Bon keba la ma Sylvie hein. Bon keba la ma Sylvie. Pour la carte de mener sur la ma
bazate. Boki. Bana le mère fashion les ans le roi Mukubi. Mère fashion, elle le roi Nika. Mère fashion les ans ma bé. Mère fashion. N'a préféré ma Silidi. Eh! Yo mère fashion yo quand ça yo nous tira bisra na libela. Yo mère fashion les ans kanda na ofinga ngai na mobile na ngai yo. Ofinga mère fashion. Au monde na zaboy. Mais fashion nga na ofunda chaîne nous. Pour moi au moins ma vidéo nyo so tiana kati ye ya chaîne nous ne longi nanga. Pour moi comme ça na tra cha vidéo na chaîne nanga. Maman na bino pe, bon moi na nga te na check longi na yi. Le na na chaîne longi ne parce que pondeng ba ofinga ma Sylvie, ya za lo ko la ke wi maman na bino. Mais auti ka ba finga ma Sylvie. Yo ka lisi ma Sylvie nga na bima ba finga ka ye. Yo mère fashion elongi ku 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 ku. Wa mu ku se boy. Yo ka lisi nga Soki yo okanga ma wana po simba nzungwa kindoki. Po soko simba nzungwa kindoki te. Mère fashion. Ye baka oze loko toza zero yo poko longwa. Kombe le person ba beta tolo bisika wana. Mukolo kolo longwa kuna mère fashion wana kusala kaka. Olo baki mingi nesika yango mama. Ganga dengo ganga kaye lo bali susu. Po ya vana lina batute. To yebi biso ni so très bien. Avanda kanaba tu te mutu ni ya vanda na ye. Yako ye biso biso mutu nini o ye avanda na ye. Avanda ana mutu te. Ana mutu te o ye avanda ana bango. Bongo lelo yondo yako donda yondo yako misala ke yondo za yanke. Me afosho no za ke loko te mboli na. Kanga bi bwele na oba mbuwa na onyo soba bi kuyo na yo. Kanga bango ye biso bango ye. Bati kama asilifi wa vanda tranquille. Maman n'a le bel ma bête. Yomoko, yomano le bel ben n'importe quoi. Yomoko. Oko, yomal saloko la sakana la biso. Netinga la bota bana e solo solo mukile mona. Na kota na maternité na kemba. Na kemba mwana. Na sili sa robota. Ba tele misinga ba kemba sukolinga. Na lati bilamba. Nenge moutunyo so alatak. Likole ya kolata bilamba nga yoyo. Oyo mwana rieti. Na sisi koleta bilamba na bimina maternité na ina mwana nga nandaku. Ngoke kosa ngayi. Kosa ba ndoki nyo soya basara na yo renyon. Na butu. Kosa ndeba ngongo kosa ngate po bota te. Kosa ba ndoki nyo soya basara na bango renyon na butu. Bo pumbwa kana bango. Ozo kompwane. Kosa ka ba ndoki wana nyo soya. Ngoko sangate. Ponga soki yo ngoko sangai. Yeba nga na koso double. Yo moko memeli batu sistema li pate al. Oye ka li pate ya kudia. Ya mama ana. E li pate ya da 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 da. Yo moko yina sistema li pate. Mutu na sema koli kolo. To ede yo. Ponga mutu na sali la kyo promosyote. Oye biangote. Nga mutu na fulio yo makasi. Fale nga siko ndena so siko ba mani nangana bomba ngo. Me na isi koko sepeli sa yo. Na koti na jena yo. Na sepeli si yo. E tikali pe bongo. Mo yo evi. Loko putu ba kata ye loko tena mnoko. Onde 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 ba singa wale ala lemon de ba kata ngote. Zoba zoba mo yibi niyama. Jigolo. Tale loko niyama. Mama na emu sali kwa nga kuna niyama. Ba jigola pa mpapa ba zoba. Ba zoba ba mbendra ba toro bi bembe na bino. Bo ya rovanda na kwa ko finga ba mamiko. Mutu lo kwa la mama Sylvie bino ko finga eh. Eh? Bino mo ko bo ya na makam na mina bu zoba ya lo koutan. Mama Sylvie wana bundi bo ye. Po na ko senge la ka bino ba mbongo. A senga ba mbonga ba kanoti ya zema lukuta mabe. A senga no mbonga kanoti ya makamba libala lukuta mabe. Oh. Bonso ma Sylvie lo bike wi mboli na bala e vi ko bala. Bonso ko mbona passer de bonze lo kuta. Nani aye bi angote. Mutu tu aye bi ango. Suka ndo sala mboli na soni. Po bilongo ya sala ka baninga ne basi basala angote. Baninga basi basala angote. Yo ndimi, mwa sina mobali nani a onora muninga. Yo ndimo ena ona ndela makolo. Mondimi mbali aya ne helicopter. Eh? Yo! Zela non la télé. On dit mon balai en hélicoptère. Mais yo, mon coyo, on a un zela ma colo. Eli! Hélicoptère! Eza! Eza!
Aleluya mo sigo yo wana okomi ko yakuna na makolo sigo ba mona yakuna na makolo ndego bande ko ya bato ya mikumba boya e boya e bato maladi boya e boya wana na bazoba nyoso botanda makina bango wana bakuyo ba mama nyoso bazoba zoba ale basangani wana bango wana baba ni peko ya pelo kola mutu. Bako mi peko ya, eh la poirane, eh la poirane, eh nza, mi sou pe ba zole la, ba zo ba batizeng. Si la bota la bango leo ni ba ole la, ele wezete, ele ni ba ole lele. Po ezete la mbali mouta bali ya ba misi mbogo. Mwa se avandi ya bino nyo so, na ebite ba misu nini ba kanga bino, na kompona te felo, na kompona te. Ya obo senga apenda ke nza mbe penda pesa bino misu ya komona. Na place après ça bino mato ya ko luke ko benga ko kendo lo bilo ba lobe ko finga ka batu ba sali bino lo te bo senga na nzamba pesa bino misu ya ko mona po bo mona ka po bino mo moni nga vandi nga vanda wana azo senga ka kana tu bacha mbonga libala bacha mbonga libala bacha mbonga libala bacha mbonga libala bino ne so bozo mona mo bali mukolo mota kenda ta musala. Mais bino boza makasi ofa na bayo finga ma silivi. So nga ya tuna ka. Bo finga na ma silivi ni. Yo moko zwimbongo na yo. Na mikubula na mai pona ningi so bien. Yo moko ne ozawana. Muzwimbongo, yo moko muzwimbongo, mukendi ko bala mubali. Siko yo ne ozano kase ni masil va vandelo wana. Ndenge zana tala, ofinga abatu pena soni. Ofinga abatu ba 300, ba 200, ba 400, ba 500 nyonso. Oyebi ke bambongo na zero na ngana na benga na ma silvi. Tontu na ma silvi. Ma silvi asali bino nini? Avo bolale li mama batukuse. Ma silvi yamba nga ipe. Ma silvi yamba nga. Yamba nga ma silvi. Ma silvi yamba nga okimangate. Polelo fo biso to yeba. Eloko nini o yo ba fingeli yo. Allô, ma Sylvie. Baleine,
nako fima yote na kotika la kuchosa minatiye mamati meyo zote ama na hebi ke wiyo edanga na bashen umani nga na gana rekonesatu wana mareo lelozo lwa kuna pouvoir na yo kumba tibati ambo wa mega uzo senga wana basei vale haya ina nga ntumulu kwa ngati ina ntumulu kwa nga miso ino suto yebi ndenge zalaka yonkta kosa mwinga zati voilà eh wale za kop donc dès le temps la miniature banga na kotika la kotela kayo na miniature te na otago makete ko kanisa te no ba bana mati libo za bana ba sana mana sina tele lo wa shows glass donc la zoba na afrique na mawa ona photo donc dès la za na saka na mbongo te donc na zi 500 ya baka na ko da na ko gaspiller 200 300 ko tiki kumbi 300 ife ko ta kikumbi za bale na sto c'est pas ça vraiment donc voilà nous avons réservé les deux panneaux pour nous avoir maintenant reconnaissance à Mouké nous avons la niama telle que la ramener au Kenya nous avons niama nous avons ramené niama bonyemo donc c'est pour votre chance après la commande niama wana nous avons maintenant reconnaissance moka Mouké mais il est pas caillou balé nous avons le mot grâce à Betty oh il est bien mon colo oh le singe là carré bon oh puis nous avons un bon ouais zikio oh singe bon après la bouton va finir yo nana finaka yo mère fashion eh poko fashion poko tobe anga konga akokote nana na mwana ko 40 nana na mwana ko 30 da pona ro bota mwana da nemi nena za ajo po mwana ako 40 ese na ko sepe la pena ko ya pesu mandambu kota nana mi jo ngana za ilenge eh nana na lo jeune fille eh yo be anga ko ko wani na jeune fille po ndo tezo ninga le tokaka le abu Au Sénat à 2000, pardon. Au Sénat à 2000 à live. Au Sénat à 2000, place au Yoke, il y aura la Chine.
Bango batu ba proposa kaye.
bango batu ba proposa kaye ke oui azwa ala te bomo ntanga ira kabisa bila ba eh nzambe nga sala kama kambi ba debima ya kuka ba ni bima na posa kitoka Amazon mbote na yo mama dona la kazi ya go bizu makabe bandiko ya eza ko ya eza ko ya ça va aller ça commence à venir voilà tango bomona ka ya ka wala ta ngade mama na bango ngade do bango batu ba bande ko ebisa e bango batu ba bande ko préparer wo wo bisika ko yango yango ko l'acceptation so tala ninyo yo eh ba papi ya scan ba Chacha, maman zamba mona yo. Na bêtise ou maman on dit mon kende kokota. Oza koutou moutou mou repèk sa mouana ou atika maman silevi. Bo yo ki a wabia bande kou sobo rozo sa mouana fumo bisika ka wabanda koto to bengi maman silevi. Bo zwe sika wana tina suka. Bo yo ki a loko maman silevi alobi bien na mitou na binou. Tango biso tozo finga mboli na awad. Tango biso tozo ndimata ke mboli na zana zima. Bango kuna bazo prepare ye. Salaboy, lata mwe laba mkuse salaboy, kota boy, salaboy, bimisa boy. Po ya relaxa bato, ya repouve bato. Ndjo kate, bilo kwa nanyo cheza ki prepare. Yango mouni bawa finga mama Sylvie. C'est chaud, c'est chaud, c'est chaud, c'est chaud, c'est chaud. Ba maman. Ba na maman. Tala. Botika na mino kofinga ma Sylvie. Botika na mino kofinga ma Sylvie. Po ma Sylvie o mino bofinga. Au sepeli Sabino. Sonia Rosalande ya bino. Mpulina. Kanga bambua na yo matoi. Benda bambua na yo. Po soko lingyo sambwa bien. Ah. Nga na zate. Yaya. Omo ninga. Ato finginga. Ata bo finginga. Bo ebo sangani liboke bo finginga. Kanga mumu na yo kamo. Mama yetu kuso batinde leta. Ata la pebile wote. Kuto alobala batuke botinde la nga ngote. Ya musala na ya puna. Mobile n'a pas la réseaux sociaux. Bon, tu n'as pas la réseaux sociaux. Donc, tu n'as pas la réseaux sociaux. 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 Voilà. Bande kona ngai nazo pesa bino mwa message moko boye. Nazo linga nayo sabino mwa eloko moko. Moni. Nzamba ajiste. Nzamba lola aza ajiste. Pona nito loba nzamba ajiste. Moni na mokilo yo. Defo ya mutoza muto koko finga ngote. Dene manga na ute kolobe loko mo awa. Dernièrement, na ote kolbelo moko zaki très motuya. Na ndenge mbona yo ande kofinga mama Sylvie. Bande ko bozira na. Na zoli ngana yo kusabune loko mo boy. Bozira bana mama. Voilà. Tant que tu as un colo, ma camboa, et ça a l'occasion de travailler en Zambie. Pour surtout, on a le bango, naébi n'a pas ngangate, naébi qui cité, bobele ka kombo naye, naesu. Oh, on a naébi. Mais les colons n'ont pas na maman, n'a n'est pas à la raboui, et à la boutouille, à la mouille.
Yesu kani mtazaka metre. Oyo to salaka. Oyo kome la abiso na vie. Oyo kome la abiso na journée. Oyo kome la abiso na rolala. Oyo kome la abiso na ma position yo so oyo kome la abiso. Ezaka nzambe. Na wani ngana yoku sabine loko mwobwe denye ma. Nga ala nda nga bo strate. Na nda bo strate wala ibilayi. Na fadi kabe mkolo na nda kolo ba. Mata na prière. Mama mata na prière. Papa mata na prière. Zaki na bande komi ba. Leso misa tu ba pisa yenga. Kose ba biti mama ka isa. Bo strane za mate ya mwore za beza. Loro mwore za biye. Eza mutu ya bo. Ebo tala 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 makambo. Eza rakuna. Ba tebele ba zwa ba gerizon. Ba tebele ba. Ba zaki ba vize ki robe ba. Ba bongo ba vika rakuna. Na koti ka na klike. Bos trawana. Na yeko kutaka na loko na teme okaka ngayi na lobele kia na kati ya rezo sosyo. Ona betele mboni nga bimboni na tika ofinga maa silifi. Ndika pe tika ofinga maa silifi. Tika mister maa silifi ba propo mwre zaya mabe. Paske yon diyo ozana oyebi tre bien. Oza mutu. Oko oza la poko obi mabwe likambe. Oko oza pebo liboka mwre zuyo pe sale melo mwe. Oye ba tatana yo tatana bande kona yo. Bos de la tok. Na kateka mwa parti wana ya mkie. Pona yo ki sabino. Paske pou mouna keko sa moutu ma bela mokilio yo. Ko finga defo ya moutu. Oye mite zanga ite. Oye zo bima yo za pasteur ya bostre. Bo yoka. Parole lobi. Il a pris nos infirmités. Komane suke loko nga na ebisara bato. Tote to te yaka. Tope bato wa mouna ka ma be. Na ebite pourquoi bato wa mouna ka mouma be. Ba lobi ki Chris a zu infirmité. Oye ayo. Ce qui est folie, les alliés, il y a Jean. Ce qui est épilepsie, il y a Jean. Ce qui est diabète, il y a Jean. Ce qui est nini, il y a Jean. Donc, ce qui est Jean, il y a Jean. Il y a Jean. Et pour malade, il y a ce bon tinda, Balobi, lui, s'est chargé de ça. Il s'est chargé de ma maladie. Je veux ma guérison. Je veux ma guérison. Quand on a eu un homme, on a eu un homme qui a je veux ma guérison. Je suis un homme qui a eu un homme. Mais les autres hommes qui ont été en train de glisser, ils ont été en train y a un héritage spirituel de la maladie. Oh, ils ont été en train de et on a vu qu'on ressentait les choses à la bombe, pour ça, on a l'olendo, pour voir que les gens ont été en train de se faire. Toujours l'héritage spirituel, il y a une maladie. Héritage spirituel, la maladie. La maladie. Il y a trop de tas de maladies. Mais nous, on a évité ce que nous comprenons que c'est comme si tu vas rouler la pamba pamba. Voilà. Bon, ok, alors qu'on va dans des conangas. Na loba tiens on a life hour. Yango pe pasteur wa lobi. Il faut qu'on invite qu'on finisse à défaut ya moto. Potosa batu. Biso nyoso. Tokelema na mutu moko. Yo comment la te posa ma kolomi balé? Comment la te posa ma boko mi balé? Comment la te posa mi sou mi balé? Comment la te poyoza moulaï? Comment la te poyoza mbinga? Comment la te poyoza soki ndenge nini? Ok, ne ko finga moutou azana defo. Comment la te lelo poyo bota bana bien? Mouninga bota bana ba kizenge lo ba kewi bana ne baza ba kizenge. Comment la te kewi poyo zana via bien? O finga mouninga keba! Ponza ba ebi ko balu sa mokili, eh? Poya nini baloba? Batambongo bakoma babola babola bakoma batambongo. Pwa ni baloba terme wana. Bino bolala katongo midi pokwa. Bozo vande la mama Sylvie bandina yo Mbolina. Mbolina. Salaka no babuzo bandengo salaka. Omani mama oyo. Olia mutoki na ye. Nga na kolo bana place na ite. Me yo moko yebi. Olia mutoki ya mama Sylvie. Na nengo olia mutoki na ye. Ifoko sibiko yeba kewi. Lelo te lobi te 10 ans pre. Ozwe ya nona yo. Ozwa mbeka na yo. Bozo fandele bozo finga. Na defo ndamba sala yebongo. Ezate kewi. Ke. Ae abota makibie. Me asa.
so mi bongo me mutu so abota mi bongo o finge bongo pona nini gloya mbote na yo glo officiel mbote na yo et ça passe. Il faut qu'on y ait ma camino zo loba. Il faut qu'on y ait ma camino zo sala. Il faut qu'on y ait ma camino zo misana mounoko na yo. Batoum souba goza ba ofinga maman ou yo telemi. Quelle indication ça n'a ouyo mouana mousso? Na zo ba yamou ba yo e jigola ouyo soa disa e kondi ma kewi. Aye ko bimana kate a rezo sosopo. A de ko luka kaka yebana. Oya bande ko luka kake wi aye banana ye aye banale you ye wana bacheka muibi mobo ya ba parfum za na Swiss aboti sa Christelle likolo nango mwasi mutabengi saka ina nini wana azalaka na Maroki mwasi mutabengi sa ye aye pena likolo nango na mukanda mutu Likona wa mukanda muto ya ya nangope likona ngope avana pene ngatati lele za na mukanda te abandeni suko bo suko bina wale bake mbale mna za na mukanda nene na mukanda ko zura mosi nda kute so diza mosa bota avu ako zule nda kute po ani boyoka son boyoka son boyoka son boyoka son eso pabino Eso pabino. Bon pola me bon di mate. Fazer a poto mouta zangi na adresa malunga ya ovana fazer. Yo se wa za yaki loko la za yaki na la chini te. Mbelo ha mbe mbe na poto eh. So po za yaki na la chini te po. Yo ne wa za la fose nga ka la chini merci. Yo mwani nga ne la zarabwe. Nga la beta ka tolo. Na senga ka tata na nga merci. Yo si go senga de la chini merci. Pe la chini te ba na mambo de fo senga ba o merci. Po ba la chini wane sola, ba ndoki wane sola ba yango finga finga ba toa. Ba yango ba yela kande ben tere na bango. Tande ti mousousa a mabundi loko la mabundi loko la mabundi a vewe. A wane ka o finga na inga iko. Do avay na ewa na o finga na inga. Yepe azima bundi wana chango loko la vema adi ya niko segate. Akaso wanga pe waka isa ndina fani boye. Nabini watu botinde la ngangu. Omu na peke yuba fingi ka isa eh. Mutu moka zana usina sansi te. Shene zata na bona malonga te. Vyu kuto te ya malonga. Tata wisa vyu apamba oyu. Azana ngote. Emisa simwa nda zana vyu. Azana na wisa vyu. Mavandi wana zo finga ka isa. Ale yopo tombo nyango. Oh yo bazo kontredi yote. Yo olo babo yotro otinde la ngayi. Sio panga na sani. Mimi na mwanangu deja ngapo ndi na zaboi. Ngai na loba ngonja balala na ngayo kanga. Muko mote na kota na shena mbona na ngayo bana na na loba ngo vete. Na kota na shena mbona tangu na zalaka mwana mambo. Kolongwa na ngana bloka bloka na mbona tina lelo ora koma o ngana koma. Na tika ya kolanda su bloka na eti. Eza la kutu ndeba loba ke wio atana kitwe ki ya kobatama na sala angote. Po sheni na ngana bloka ngo mwana mwana bloka ne zate. Tangu na koma kina sheni yoyo. Eza ki nenge zela soro finile ofi na kotoba live. Ota anena zana live. E bimela ngayi. Na koma penze ba koma ngo. Na klika kota tuwa mbuma wana. Na tia ngo penze na lopepe. No interesant. Do na zana interesant na ngote. Po YouTube so de oko mi bongo kevi na zana interesant. Na zana interesant na ngote. YouTube wa longo la kapende piu. Aba no bimse longo li soute. Do na mona kabiloko na ete. Il faut tout ça la rabat mitou. Tout ça la rabat mitou. Maman a zala ma bémo ka l'obite. Yo soko lingi ba l'obé la makambi ya mwana popi na yote. Ko yaka ko yebi sakape ba toute. Po lelo nengo za wana. Ato bimi si mwana. Bisi to za bato to bota. Ngana ko yeba deja mwana wa zana 7 mwa. Mwana wa zana 3 mwa. Mwana wa zana ya 2 mwa. Na zana deja na nini wana na mutu ekotanga. Po mwana 3 mwa zoyeban. Mwana 7 mwa zoyeban. Mwana 9 mwa zoyeban. Allo? Oui, allo. Bonsoir, maman Raïssa, bonne. Qui mène en Angola, Nzambi, maman?
Non, je n'ai pas besoin d'intervenir dans ma cambo à voisine. Le problème, c'est que tu es au Kenda Wapi. Allô? Allô, tu es au Kenda Wapi? Eh, Andrea Lukakayo, Andrea, comment tu n'as pas le souté? Mama Sylvie aza mukolo. Omoni mukolo alingaka te aya abimiselo ko mbala moko. Voka tasoki mwana salili kamnanda kuna tia example. Ozana bana na kata ndako. Mwana moko osukola ki basani obongsa ki basani otika kyango wana.
et quand on commence pour au matin au classement moi na qui a bougé ça ni moko vers bête quoi et pas souki au lukato brusque moi na pour ça brusque moi na na sewana na minute wana l'air me soit tellement que si gana quand ça mouvement moi vers moko eh et puis c'est moi vers et pumba qui musika à quoi on y attend à cause zoka et aux appels danger pour na yo vous en comprenez ma Sylvie ça m'colle pour ma Sylvie au bête à bango moko moko bino boye bate. Au bête à bango moko moko mon énorme Sylvie auto bête ngai déjà et bibi sera de musika que tant que tu bande école ba makambia zemi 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 zate bango ba yokana kina mama moko ba pesie mayele lata bo sala bo bibi koti sa bo bibi sa bo bibi sa ngo bo sala bo to sala video video wana bo monaka mboli na bibi sa kawana ma Sylvie auto ba bozo. Voilà, oh ya bal, alors t'as qui bilamba ya vert wana, bah bilamba d'ailleurs ça mité mité, oh atlantika libu mupuelele. Voilà, oh ya yaka wana libanda wana tchaki boye, abimisa kana ba papier moko boye wana zio ba papier scan. Oh ya yaka tchaka, oh laissez les enfants jouer, laissez les enfants jouer. Ngande maman na bango. Et le quoi na bango bande ko papa wana, ti 10h du matin ba lala te, ba zaki na maman boye, maman Sylvie tani koma maman na awa te. Malaba zaki na mama mo bebande ko tchale ko sani ko kotye yango. Dora lingine yema kamote batika ya fana. Nande ba yaka nongoli kambazemi. A utu kolo bango na life na biswa mama. Mutu diyo sa zaki ayoki yango. Ba opi ba obande na life yo, ba oyoka yango. Eko kamo eh. Ah. Me siko, don siko mama si jwa komo zima ke mwana zate. Alo. Mama Sylvine raza raza na yemu kolo. Yango na peso mo exemple moko ya mukie. Mutu. Na peso example moko mugya mukie awa so comprendre nga o sukoli basani otiki amwana po basani kauka me o baluki o pesi mwa mukongo be mwana ya simbi ko toteki basani sani moko kwei mwana tanga kwei sika wa mwana teleme sika na sani ane pasuka ki tangu yoyo ko koto monike wi mwana pasoli sani o luka to ganga mama o luko sani ta enga za mwana o lingo kene malembe malembe o bimele boete. Poso kwa lebo gange le mwana boe poe niyo paso li sani ako panike ako kima mpanti koto yo yewe ako isi laki sani ana mwe loko mwe koko kota ye kuna sani koko kote na likolo. Bende ma haifa besi ya boye vreman oyo yo moko ozo ni sambwa yo moko ozo ni dida juska sebi ozo kine kozo mbani na mbongo po zila kina mbote ki mbongo quand même à dépenser quand même bah je suis bah dépenser quand même un bongo pas mon côté ça c'est vrai que voilà que il y a du balle à cause ça les cas et tout mais bon quand même les binoana à croire que j'en veux voilà à ça là moi t'es là pour soutenir vraiment attends mais déjà un bon avec la one à cause ça même déjà pas marrant à l'hôpital ah mais quand on casse ça avec des gens qui dansent là et tout. Mais là, bah, je suis vraiment. Bah, on va se dire que maintenant, on va pas ça. Là, quand tu vas te montrer, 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 tu vas te aibika baboate o bateka kana ba magazin na serela ke loko ya yebi ya mwana. Ma aibite ke wii, mwana so deja komi na ba 7 mwa. Ba 6 mwa 7 mwa, e koma asko fuba na koleli se loko la mwa ba ngombe, osali mwa ngombe soupu na pomme de terre, okoko meke mwa fufu mukie. Ya 4 mwa, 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 et puis, ce qui est vraiment à Bota, ma camionne surtout, la peine va expliquer qu'à moi, quand tu vas faire la camionne, quand tu as pédiatre, pédiatre, c'est pas quoi expliquer à moi, même ici, il y a un banane, il y a un privé, à cause de la conseil, il y a un oxygène de pédiatrice, il y a un expliqué qu'il y a un pédiatre. C'est ça. Oh, mon tournoi, il y a un docteur. Mais le docteur, il y a un comment quoi expliquer, tu sais. C'est ça. Pour le vaccin, moi, on a quelques kilos, bah, moi, là, patalingaï, patali poids, ça, c'est quoi? Ça, c'est n'importe quoi. Qu'est-ce que nous racontez là? Ah, t'es capable de boba luka, kawana. Boba luka, nanoka. C'est comme si tu crois que nous avons un bref, là, et on vient de se faire un bachouawa. Bachouawa, c'est comme.
Il faut un qui le consulter, un malade. Elle s'invente de vie.
malade. Elle est très malheureuse, hein. Franchement, elle est très malheureuse. Et Bondi, là, il faut un joie. Comme il n'y a pas de la va lui parler mot. Et Bondi, il faut un joie. Que un joie, mon trou, il faut que amour. Mon temps, il faut que amour, il faut que ça soit mon ou moi. Il faut qu'il y ait un joie, il faut que ça soit un joie, il faut que ça soit un joie. Ce qui me semble que c'est moi, moi, là, il faut que ça soit mon amour. Moi, là, il faut sauver peut-être. Mais. C'est pas, elle dit, c'est pas que parce que y a beau que on mette la compte, on mette la étawana. Non, on peut nous montrer ça comme moi là. Donc, même si tu sois dans la live, boito, ça, boito, ton ben, boito, ton qu'on se fait malheur, on a été. Mais c'est qu'elle se perd en fait. Et puis, à son compte, la tâche à commencer. On dit que maman est là, on dit, n'a eu tout qu'on a histoire, moi, n'a mon copain à Congolais, à quoi si copain n'a été à la veille. À comment côté, donc à comment côté, bah, chiffon, la bibounipé, bah, l'homme va en plastique, on doit travailler. Tu vois, c'est que toujours, on va en cambrouille, et que même ça fait balle à la bouche, ça fait putain, c'est pas bien en fait. Putain, merde! Pour se détruire. Pour se détruire. C'est ça. Et ça, marathon, hein, et un marathon. Mais là, maman, elle est sur quoi? Elle est sur quoi? Elle est sur quoi? C'est dommage, hein, mais bon, qu'est-ce que tu veux? Il y a un ami qui veut dire qu'il va venir à côté de son amour. En plus, tu as un problème parce que tu arrives à conseiller. Parce que, à quoi tu ma caméra, elle est là, parce que tu ne peux pas inventer des vies comme ça et puis on va la faire tranquille. Il va sur Rouen et on a. Est-ce qu'il y a un moment à qui sur Rouen a mis ça? C'est ça. Il va contribuer. Mais la moine n'a même pas lié. La moine n'a même pas moi. Là. Mais franchement, oh, il va peut-être vivre là. Il y a lui. Je sais pas moi. C'est ça. Bon, c'est. Franchement, on dit que des fois, il y a des choses. Et dès que la réaction, quoi. Mais il ne met pas de lien. Il y a ça, après, la roue, il y a fait. Il faut pas quitter ça dans mon gongo, vraiment. Et qu'est-ce que tu as dit de nous? Tant que tu n'as pas de maman, tant que tu as de la vie,
Tant yo zozela evia yo kasi evia oya. Evia oya ko loboma kamna emusule amusupo pa oya pete po. Evia loba ngo na ba voice to chela binanga boyoka to boyoka te. Hein? Ah bongo siko ke tant musuke ko to ye ku tabanga nele musuba filima eti na wese. Evia zo banga pete. Oh, mama. Politique, on est sur le banc à caca. Attends, tu peux le dire à Badim, Bambongo, Angon, Zambé, Nangaï.
Maman Raïssa, déjà ce qui au moni bien, ce qu'on moni bien, il y a une mère à maman là, et ce qu'on moni bien. Maman, on a tiré le coya photo. À ce qu'elle m'a fait la démarche, mon copain a yo oya kapoto. Et puis yo yi photo, maman, on fait à la nationalité, mon chouchou. Moyen peu yo, on s'attache à l'épée. Yo, quand il y a une maman là, elle lui maman là, et peut-être. Il y a photo, avant de se dire combien de mois, ce qui deux mois après, à qui comment la maman a eu. En plus de ça, on a vu qu'il y a avant la maman a eu avant la deux semaines, côté à Manuel, côté à Marianne, au Mimi. À Mimi, maman a eu avant la deux semaines, côté à Mimi, la Karine. Pendant qu'on a deux semaines. Maman a eu, Mimi, on a Mamie, ce qui. Ma mère a eu d'autres manières. Marianne, ce qui n'y en a et tout ça. Myriam. Ouais, et Myriam, moi. Avant même, elle a bien que maman a carré pendant deux semaines, hein. Et pas d'ailleurs, hein. Moi, mon soeur, j'ai ingrati. Azala, ça là qui est ingratitude dans ma baie. Azala, ingratitude dans ma baie, ma casse, moi, moi, soeur. Parce qu'en fait, à l'ingui, maman a été. À l'ingui, maman a été. Maman a resté, nous, on s'est rendu dans maman. Toi, à Bichon, à tout ça, maman, j'ai regardé, on a 40 ans. La zone, elle a dit, voilà. Ça fait 20 ans dans la zone barrière, 20 ans dans la barrière. Maman a tout ce qu'on peut le balana, il a mis la zone dans la banne, la salle où tout la fait. Si par le balana, on s'en va, on s'en va, tout ma casse, ok, le but ça aussi, il faut bien la chute, une gâte. Oh, il y a beaucoup directement dans ma caméra, on change directement. Il y a eu que maman, il y a eu que maman, elle va respecter que maman, c'est parce qu'il y a mon cahier, dit. Maman, il y a eu un petit cahier qu'on a entraîné, qu'elle peut partir par là dans l'Afrique. Maman, il y a une photo, à ce qu'elle m'a dit, il y a une photo, il y a une photo, on s'en va au canal, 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 maman, on peut aller à Bokangunda, et mon canal, mon souffle. Burundi. À Bokangunda, Burundi. Maman, Bokangunda, Burundi, Burundi. Maman, Bokangunda, ça va Burundi. Ah, et ça, et ça, c'est dommage. En fait, à vivre, tout à qu'on a des preuves, après, elle est rejetée, maman Raïssa. Elle est rejetée. Mais moralement, elle est quand même solide. Franchement. Elle est quand même solide. Mais pour la rendre solide, voilà. Ça veut dire que. Elle va monter dans ma langue. Monter dans ma langue. Tu comprends là comment on va craquer ta cambouille. Monter dans ma langue. Sûrement qu'elle doit prendre des choses pour dormir. Pour la, parce que mon temps normal, pour l'instant, ma cambouille, quoi, eh oui. Non, tu peux pas. Tu peux pas, maman Raïssa, tu peux pas. Vous êtes normal, à ça, ma comme vous croyez, il y a pas un cas où on a fait ça. Moi, je suis excité, à l'endroit là.
Ona kutuwana msusu wana za muyibi nenga yenenga ya za muyibi nenga za naka kioba yoka kaka omutu mwa kufikuna bacheke yezu yo sekretari ya mbonga matanga okima bangona mbonga matanga shanze sim apo akose ba polise ba kanga kie me asahama oyo oyo basali zibala oyo basali zibala oyo mbonga oyo basaka moye tayo asa basaka moye kasasali zibala akima ya kima kakima na mbongo mo ya ezaga na renyo pa ya marilo kuna mbongo mbongo ya nini ya wea lora kima akoso oba kangake bababa yiba kaya sim mwana mwasi mongo bo epe suri komba nuarit a yiba pe mwana mwasi wana mbongo papa ba mkuta kufa bande wane bakufa ba yi ba kongola mbongo akima tina nera ego kikota na la shini kuna ego kikota na la shini pamba te yango mwana kubia kwa yango sale lo yunga zini bandi wana na mkuse wana lokola lipa baguette ayo tele langani ayo finga nga na mbana nga na mbana nga ayo finga nga do asa lokola wakasa lokola wangrimase nga mususu wa yake wa otaka shina kata shani toa nzoto mbungi matoi naba konto na matoi ake ndo wapi yango ayo kana nisute vote yama yama wako mbota zide nina kukuna ya mama sidi mama sidi wa adini adini kuna la bangonda ba chance nyo so anime bango ba chance nyo so oui batu yosu ba finga ate ma mbota la mutu yosu za mutu ba finga ate pe ba imilia ate omoni batu loka ba maa silivi soko fingi ye preparaka po ako lale la yo eh na priere zwa zwa ofele zwa veve zwa bakalo kwa mama Sylvie soko sakani na ye akotali soki yeye mama mama Raisa oye bien bas be asala ka moto ngoni na ndenge na ye moto na moto ana chance na ye tout ça là mama Sylvie linga za wana aza on dikate mais elle est heureuse ana bana et loko mama Raisa et loko oya motuna eleki na mokili oyo kozala bana ezate atat olo bakoso toyeba avine na bana yango te kisa etutu masala mais eloko ya kozala na bana oyo eleki motuya eza te oyo ozomona mpe ke mwana azobenga yo mama atako akotrahir yo ndengenini atako ndenge mais ozomona ke les fruits de mes entrailles donc mama Sylvie ndenge aza wana ana mwana ana mwana ana bana loko oyo ezozanga voisine c'est sacré c'est ça ezozanga eza mwana mama Raisa eza mwana a mwana eloko motuyani ezozanga ya mwana bana oui mais nani mwana je peux ne pas même te oza ta marié te mais wana mwana na yo mama Raisa te heureuse oui heureuse voilà moi coucou là attends même si on doit louer parce que chambre on a quelque part côté à ce que ça va qui sont social ce qui coûte à monter et tout mais voilà moi là yo on doit voir que y a une personne pour faire force sauf que c'est heureux elle est épanouie y a une gens qui vont même se toyer dire ce qu'elle a dit vraiment la moi là ce qui vraiment que voilà que à bota mais quand tu sors de la sous maïté de la photo quand tu sors de la partie par là la photo est la moi là quand tu sors de la partie par là la photo est la moi là mais elle est capable de la côté à y'en a moins d'avoué. Moi, la voix a connu, a comme ça, il y a 8 mois. Donc, a connu, il y a 8 mois, ma banque a fait bon. Donc, à moi, d'ailleurs, ma mère, bon, n'est-ce pas, elle a dit, faut que la moine, grâce à lui, c'est pas déjà, il y a moins d'avoué. Ngape na zipe kuna nandu ya na bwaki tala nga nandu ya te tozabe to beti deka deka mama Raisa yo to o zipe du kwe malati mandre ya tala lobi andu ya ye mwa ya tali ye nela sende nga bendi ya na pona na ko bidaya ko flatter pona ngina fungole suki pona luka na kanga isuki ya bien dimanche to kende église yo ka sokona ko senga bien de yana lakso omunde ngozana na cheki ba photo na ngana na nini o yakotala yakota na bare yo ka ya atali photo wana lobi wow alobi na ngabi mami na ko mi famous nga lobi ye ko mi famous alobi he o ba pues pona nganga lobi ye na bare ko tala nenge mwana sepeli Donc amour wana o moto ya kopi o mota ko ko pesa ya ko
perturbée. Elle est malade, en fait. Psychologiquement, elle est malade. Mais moi, je suis sûre, je ne sais pas, je ne suis pas médecin, mais elle est sûre qu'elle a la répondue boyée. Sûrement qu'elle a la répondue. Parce que mon père est normal. C'est pour ça que je suis été. Attends, comme elle a la répondue. Mais buzz, c'est la répondue au sol, au moins, moi, elle m'a répondue. Oh, elle est catalyse. Mais oh, elle a buzz, je comprends que ce qu'il y a. Donc, tu as mis tous les gens dedans aussi, ma petite, qui m'a comme qui maintenant, tout ça là. Ça veut dire que c'est pas normal. C'est ça. Normal, c'est. Elle est normal, c'est. C'est ça. C'est mon cochon, on voit une balade, il est bien dans ma barre et ça. Ah, du coup, ça va se faire, il est tout fait qu'un alage, il est bon, ça va. Donc, là, mais là, parce que c'est parce que, pour dire, on a analysé que ma camona est ici. Mais c'est pour ça qu'on va dire qu'on tire même des détecteurs de mensonges. Mais c'est ça. Mundela yebi déjà que huyo moko za na mwana mukie. Soit disant que ndenge mundetu na che exemple. Mundela yebi ke winga kaisa na na mwana mukie. Na kata ndako. Ale mundele soit que uza susu bana na yemi bale susu ya mikie mitupas. A pesa nga. Mundele. Ena na zade ya muta koka stress te. Non. Est-ce que zala ka? Non. Mais déjà même blenge a ta wana. Yo so mwana ke mundele. Comment pas que yo mama wali na mwana bebe. C'est ça. Si moi, je suis pesé, moi, je suis 7, moi qui ai pesé 11 kilos. Donc, écart, il y a moi, il y a Zana. Donc, écart, moi, Zana, on sort 7, moi, donc, écart, pesé. Donc, écart, il y a 4 kilos. Mais, voilà, et belo alinga te pardon, et belo alingi te fon luka. Moi non, on s'est enfin luka del voici. Malina! Approche, viens ici, je dois quitter Fanda. Franchement, c'est un problème. Oui, oui. États-Unis et à l'ouvrage la Suisse à Kéi Belgique à Kéi France à l'ouvrage à l'ouvrage à l'ouvrage à l'ouvrage à l'ouvrage à l'ouvrage à Belgique na Suisse ce qui est aux a déjà na identité ou est en amie na combo na yu moko au kota na yu vous comprenez au kota si vous yé à boula l'ouvrage à l'ouvrage à l'ouvrage à l'ouvrage à Suisse à Zoya Belgique à l'ouvrage à l'ouvrage à l'ouvrage à l'ouvrage à na et l'ouvrage à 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 Mama, tiga na yo. Tiga na yo, mama. Mama, Amazon, mbote la bande ronde, c'est toi like vidéo. C'est ça. Nan wana. Oh, babébana, yé batino sa zana bon babébana, abo ma relation. Botanga na bela ka bo ma relation, mino kasa wana kosa. Ya za ka bo ma relation, abo ma relation beta tout. Awa? Awa?
Ma Sylvie va auto bimisa la paix. Ngelo ka motu ya auto zaka ma Sylvie va bimisa le bien que oui. Ba vidéo wana sala ka bango ba ka prépara ka ngona butu. Bandela life mama, ezaki kota ba 50 quelque. Ba kota ba 50 quelque wana. Ba vidéo wana bimela biso ba laisser les enfants jouer. A o tiape boy, a bimisi papi. Ta la papi a mila ibo so ta ya ko monter loko yo. Ok. En tout cas, la personne va tenir son bon petit bras dans la ligne. Mais moi, je voulais dire ceci. On dit que les lots n'ont pas dit la lobby. Eh, Valdekonanga, pardon. Ne reçois pas la fouille ici, disait là. La lobby, moi, je suis malade. Asia qui vidéo, moi, qu'on a TikTok, Asia qui a un gros cala, Oyo Sokia. On dirait que tu as un sang sage, tu as un bon si on a un zoom, écran, on a un bon maman, comme ça, on a un comment on dit maman, comment on dit comment on dit En tout cas, oyo edika yo kombo na yo okomaki pe na loboko ya mwana okomaki boli na soki nini me oyo na ekran oser bazosala yo exam yani bazosala yo consultation wana ya libumu mpo batala mwana ndenge afandi na libumu na bafandi sa ekomaka na ekran kombo na yo mama ozoyoka mama nabota na yebi nyonso wana pe na ba foto wana ngamo na ndako ezalaka Il y a un
Mère, Amazon mbote nayo. Ah, Amazon. Mami, mami. Ojiba kulala boy. Unamukita kubali kukosa bati. Kwa nani? Ojiba kutia bati. Ojiba kakati. Oh, anietari. Anietari. Azala kama ya. Kamu. Kamu ni mbakari. Lobi sa la tele miso tito na wataka mboli na. Mwaso ajiba kabara batu na kaza. C'est ça. L'orgueil, ça détruit. L'orgueil, ça détruit. Maman, je suis licencié. Je suis comme un boca oyo. Je suis comme une toilette. Je suis comme une bannière en bois. Je suis comme une bannière. J'ai tout accepté avant que je sois bien intégrée dans la société. Mais on a des choses qui sont comme une intégrée après petit à petit. Mais yo ne suis pas une chose. Maman. Robe wana ya sandrio za wapi? Obombi yango wapi? Epa ya mwishu ya kina na garderobe na ye. Yo za na ndaku te. Omoni sikoyo. Orgei. Orgei. Tiva, yo, tiva soufrir. Je le souhaite pa me, tiva soufrir. Oza na lukuta moko ya ya. Tika lukuta.
Tika lo kuta po vina ya vase. Tela ba anse. Ba tu nyo so ba koma kasi su pepe na ante po nani. Lo kuta. Les gens, ils demandent comment ils peuvent défendre ces mensonges. Et comment tu vas faire avec mon homme quoi? Mon gars, le Costa Kaya, il peut pardonner les filles. Mais c'est triste. Et puis, il est comme tout dans le monde. Qu'est-ce que tu as? Oh, maman, il va se la tuer. Et il apprendra que le comme côté. Voilà, il bilaye. Tu veux apprendre, au moins il n'y a pas de salle à Kayouana. Aucun démarrage n'est pas facile. Donc peu importe en qui personne a colloqué au filier ou salier boy, à qui que soit décision à l'anti au Kuna. Yo papa, mon bimba, mon polo, comment t'as posé la ridiculiser, bongo papa? On m'y peut faire respect. Pour la ridicule, moi, si mon cobouendo, on m'a posé la ridiculiser. On a dit qu'il y a un film à commander, collègue baleine. Papa, keba, keba, oza mwana mobali, oko mzuzo ko bala, oko zala bana, ko zala mwana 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 site. Na mobali se mevina yo, komi kaka mafinga, kofinga kabati, kofat. On se ke je te di, sal attention, makambo bazo prepare pona yo, pona makambo lisuso finga kibati, zela. Oko fuka malisusu. Tu seras ridiculisé sur les réseaux sociaux. Famille na yo mawa, maman na ko banda kolela, bota mwana mobali na bota kizemi. Oya fuka na la kaka ka bana basi ko tenga ka baboni. Yo sa na ka bato ambongo. Faut pas les gens avec des gens qui ont de l'argent. Oza na Afrique, kanga na mono ko na yo. Prepare na vie na yo, voyage na yo. Ti kanga na di lobela, ya mutu kizemi moko bo lobela. Ce que j'ai dit, c'est que les femmes sont intello, les femmes sont activités, les femmes de valeur. J'allais comprendre parce que tu dois gagner quelque chose. Mais toi, tu es en train de parler sur une femme qui n'a rien d'imbécile, un vaurien, racaille. Une racaille. Racaille, on a pour la vie. Bachino Baya. Mais Bachino Bango va se faire à Kima. Bachino Baya, tous les abonnés sont déjà partis. C'est triste, voilà. Hein? C'est triste vraiment de voir un enfant de prix, un monsieur comme toi, en Nata et Nayona et Kingambe, au fond du cas qu'on a l'objet de moi, moi qui beaucoup boye. Moi, moi, c'est un gonne, il chier de moi pour boye. Et ça, c'est ni papa, ni paix sa valeur, ni paix sa respect, ni paix sa valeur. Ni pas pour pinga pas na bâti. Merci, ma belle. Tu as besoin de comme sous à peu près aux merci, merci maman. Voilà. Tu as besoin de bien garder mon absence fruit d'ici la bengi biso mingi. Ce qu'a quoi yamba biso gloire à Dieu. Ce qu'a yamba biso te donc c'est ça quoi. Bande qu'on a quand même bande colo baba maman. Allô. Bonsoir maman. Bonsoir maman. Bonsoir maman Raïssa. Bonsoir maman, tozo yo ka yo tombra mo mungongo mungongo no zolo bana se mama. Ya, ba gosona participer na bénédiction na yo. Ba gosona participer na émission na yo na landa ka omingi. Ko landa ko kutu na bana na bana ko ba benga ka yo epoa. Mama, kita pa mi epoa. Pinga ba obongo na pinga landa ka yo na sipela na lengo sala ka yo na yo le lo tema ba tenga makili ba nya benga o ba yo ka ngai ba mama benga e bua nga genda ko benga na sipela na yo lo lengo sala ka yo na yo na pa kutsha bo ba bo lo ba manga ba solo unge la na wana mwenge na yo toujours. Merci beaucoup maman. Allô? Ok, merci, bye. Merci, maman. Pese la bana ba bisou e belé, sa bango na lingi bango mingi. Ngape maman na e pou a pape si bango ba mbote belé. Ye sa bango ape na lingi bango mingi. Donc, gros bisou na bango. E pou a! Merci beaucoup, ma chérie. To ben la maman na bisou a bengi awa. Poto luka to souki sa. Voilà.
Allô? Oui, allô? Allô, maman? Bonsoir et bonsoir, Amanda Bonioso. bonne fête, Amanda Bonioso, bonne fête, Ben Ayomo, bonne fête, Ben Andrea, la belle celle qui t'aura moins beau, moi, beau, et fait, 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 C'est ça. Mais yo, oh yo, témoigner, le comment on a fait
Nana yoka etoko wana teke muto azana mwana na yeti kena France. Soki muto azana ngunda ba obimita ena hotel wana neba ondukela ye hotel mtu kwa azana mwana ake nukulati. Omwake ba oi kwa sake abelita ngunda na ye azana makame ya mase. Eja na ngopi ya poto. Kwa kwa ngunda ya elo asoni te. Merci maman bisou. Voilà, tout le monde est comment bien sûr en France là. Voilà. Tout quand de quoi France bon tout quand na bisou eh na lembi au dernier combien des heures? 2h23. Allô? Oui, allô. Allô. Oui, allô maman, allô. Ah, bonsoir Aïssa. Bonsoir maman. Ah. Bonsoir, je vous remercie. Cela vous participer? Oui, problème est zaté. Elle a complété quand maman a eu bien, elle a complété l'idée. Maman a eu bien, franchement, elle a raison.
Ngala comprendre répéter makambo ya ba ba mambo ya ba ya ba ya ba ya ba shimbwa oyo makamba sala pa mwa mwasi oyo hein bango ba iba te ba randa kay mauvais service ba randa kay mauvais service parce que lobi lobi on zamba ko ko sunga ye moni na wana azu mukanda mukanda nga osa okela ngwa déjà za mama cache toi abima raté hein ne ne na singa na singa na télévision na ba sunga kay pété pour pas pèsa ba conseil ba tika ka singa na bato lobi lobi nga ba na bolingo na yena ba ta ba pé a sala ba ngka grâce ke azu mukanda okela mukanda ngwa c'est ça au barubime ata kota kota ke kosala ata mtu mwili moka kumona ye kaka ba ke ko signaler pa bato ba kanela ka ye wana ba ko landa ye kaka eh ne baba yo ka kene na singa ka batika kana ba ngoka ka ye loko wana comprendre ngo tata ko ba lobio atra na kisa ngo tata ba mama ona kisi me bino na so uta kuna ka isa bo bino bo bima ndeni vraiment bino ba tela no ba priere ndeni libo la sala ba mama ba tika la kuna ba priere ba tela bino bo ba fuga ma misu na tande ko mina ngo mbe ku ba ba guerre i kreno mbonde ko mina ngo pati ngo ba ndima ba ngo ba sala sala na ngo kaka ye ba alors que bazana ba ndeko na bango c'est pas normal. Maman, je suis en prière à ma casse et je suis en prière à ma casse. Je suis en prière à ma prière pendant 24 jours. Je suis en prière toute la journée. Je suis en prière à ma bonne. Ma délivrance, maman. Pourquoi je suis en prière après l'humiliation, après l'humiliation, après ça, je vis normal. Je suis en prière à ma casse. Je suis en prière à ma casse. Tout le monde est en prière à ma casse. Vous comprenez? Na bete yo lisolo raisa infa na uta wazi mo na kitela na wasi na vandi na zibana na oze na zibana te na kati kuna kwa soso do nekine inyigasyo na oze mombaye na kaya uzwana na wachio ba garso mo bavande pime nywana bazo ko beta masolo na ye bazo na ite na alipoke zafa ezake juu ezaka juu oyo inosi bimba na liboso aya na France. Yemboli na azaka na aéroport. So azola ni miso akoli ba jour ngo azaka na aéroport. Ayaka to ozo inosi bi. Parce qu'on avait ba garçon ba vendre ngo kuna yebi pe yete la na garçon ma kamete na yebi ke. Ba garçon ba vendre ngo beta masu na ye. En temps aussi ils sont quoi finda ki ngo bazu kane ni mais moi so impoli. Ye bela fo ba sala ende ba sala ka ende. Bazu kane la ngapi na vendre ngo ka ngaka bonde ba ngoba. Du coup moko na ba ngo atene ma ki akene je poste en toilette. Era zongi amona ki ye. À mon acquis, avant d'acquis, pas d'acquis, et repos à mon nid. Elle se voit sur la nouvelle, la pétrole, toujours mettre à Zolo, à Zawana, à Zaka dans la téléphone, à Tchaka, où tout n'a fait, où tout n'a pas encore la salle pour adorer à Zoban, la bazou, mais n'a pas qu'on a Zoyo comme on peut aller par l'eau. N'a pas qu'on a des baoules, oiseaux, avec sa nouvelle, avant Juana, pétrole, Zapin, et repos à Zawana, mais à Zoto, en tout à Zoka, où tout n'a fait. Moi, je me suis dit, allons dans le retour, mais c'est les bazars, bazar, bazar, ma lampe, pour pas qu'il n'a pas attaqué, et bazar, parmi bateau, la canne et la cahier. Mama ya zape muta dominaka oyebi ya zape muta dominaka moni surtout so za bon zambete so muta loba domino yo zo na facilité ozo comprendre kocha deja elongi na ina sewa na kocha deja elongi na ina sewa na eloba kebele ozo comprendre potanga tie elongi na se so ka telemise elongi Tanda simba ki telephone avanda ka tout na telephone azo ba ko tombole le poso ba monye ta ka le report ba te bele ba za ba kongole bele ba za ki wala mutuka ka na se ateka mutu na se donc moi to na yebite moi to pena na yebite ko fina do ko mama Sylvie quand même mais ato ben je on za na boite na zo so pe bo fina na na bino ko fina mteta ko na salite eh we bola ta te mutu ka ko ko changer eh bo fina na pe ta te na ko mama propre eh na bola ta te na bo sa ko la Maman, je suis en train de me faire un peu de temps. Hey!
Mais oui, maman, Merci beaucoup, nous avons la pambola, nous avons la bénir, nous avons la ta ma cabinabino, tous ceux qui n'ont pas la life, tu ou meli. Donc, lobby, ceux qui to yo ki ba fingi sou mama si le fibiso to royela kayo. Pour nga na lobby yon bien. Na finga kote mena explika kayo, pour fingi langa mobal, ba fami nga, papa nga na sama bele, bo kote na miniature, eza po na yo, eza po na moutou moussou soute. Ozo kompwane, yango nga na yak. Na yak ateka po na lali na lamuki. Non, pour ngande na zabe na bunda rapo na fami nga, na bunda rapo na mobali nga, na bunda rapo na bana nga, na bunda rapo na papa nga, na bunda rapo na mama nga, parce que mama nga retel ba nga binatika yo. Mais ngande na zabe na lingate muta tusha bana nga, tusha mobali nga, muta tusha sutu tata wa mone linga pas. Ba tate bele ba yana ba poto ba sundola bana na kisasa. Mais nga ya ndima, a se sacrifier pour ngana kota na poto. Walai bilai, ngana lo bangoko. Yo atan denge nini, atan to kuta nibiso mi bale. Yaya, so yibi tumba to bunda pena ubeto. Po wana pila msupo za pena balo yenge na yo. Po komona yo wana ndengo loba ake wana. Yaya, yo tika na yo. Ozo kompane po balo bi loba loba sala sala rien. Po ozo mushi. Ale koto na zon sole mbata. Ozo senti rango. Ozo kompane. Yango wana, tango liye mto kia bato. Komi ko sarana bato, liye mito kia bato. Komo sarana bato. Oko zwa ya yo. Ah, ozo wango. Voilà, nzamba lola pambola bino nyoso bandeko nango bozaki na kati ya live na pe mamukie na oleka na Facebook atapo na 20 minutes air moko soki Andrea Lali lobela mo samedi te soki Andrea Lali na oleka tamo 20 minutes na Facebook pona luka partout des moyens na pona minutes so deza be pa pinda za taza msala na ndimite ke wi Andrea Lali soka Lali mais a cause a cheka pijama mais a rolala bien te parce que faut moi story na etanga mambuku na etanga parce que papi nous a tellement nous avons parlé la pambola bino merci beaucoup na bandeko nyoso tozala ki mama Sylvie soyez fort toza na mwana we bien obeto zakina kacha groupe ana obanda ko loba nangeta ki mama ngana yo na ka mama Sylvie ngata toza ki na bino na groupe una ezaka na lo bebo lo ko mo tele melinga ma Sylvie ko mno ko ki ato mama popola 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 to le kad ka ndenge zala na yo ki bobo ka babilo moko wana ke wi e to va tozo zela ba voice ya Raisa na mama Sylvie dobo zwate. Pour wana za mama mukolo ngande na za bena za nona ba reserve na sola na batu ngana mama Sylvie to to bengani to bengana ka ke bi mama Sylvie ma chaîne ni leki na réseaux sociaux na YouTube kuna logo ni leki point bar ngana bimisa ka maloba na batu ngana yebi mama Sylvie tellement na yebi soki na za na za posa ke na tuna matière na utuna mama Sylvie za posa tuna matière mais so boze la ke bi boze ba voice na bino do palala to salindeni mobile moi zanga ta discoire ta malonga palala to salindeni mobile moi zanga ta mukanda malonga na poto palala mobile moko ndenga zana muyibi musala na ye ko shina ka basi palala mobile moko sa bank sa na pota kima mwasi wana palala mobile moko luka ba basi ka ya ba o ba sala ba kombo ba sikse palala bizu wa nzamba lola pambara no sona betu no mabaku bolimbi sana sona betu no pe mabaku ta tuka bozo ebino yangwana bisous la bateau coutani.
à la prochaine tina te et comme inati na bisou bye et pois.